député baza na mandat mission conformément à l'article 5 biso souverain primaire topesa bango po bakende ko représenter biso pour le contrôle suivi. Il y a gouvernement, institution du portefeuille, entreprise du portefeuille de l'État, tout mandataire public. Élaboration, paix, proposition, il y a des lois. Ils n'ont pas vocation, il y a cause à la ministre ou mandataire. Et donc on a Senga, soyez scotchés, cimentés, serrés sur cette chaîne. Vous allez grandir dans le monde politique. C'est la seule chaîne qui vous ouvre le monde. Oui, merci Nabalandi Nyonso ya GCAM TV partout au monde, place Bozali. Vraiment, merci Nabino Bopona magazine Nabino Vérité Plus. Oezali moko na magazine oyo et présentera bino vraiment ndenge nini vraiment ekolo eza kotambusama toujours au micro de votre journalité de la presse congolaise Jonathan Bango. Là, j'en profite ya kopesa mbote Nabalandi Nyonso bozolanda biso na libanda ya pays na kati ya pays topesi bino vraiment bambote ebele noza sur le terrain na place elengesa ndenge bozomona derrière nga misala vraiment ezosalema batu misusu balobaki ke misala ekati vraiment caméra ya GCAM télévision na minute oyo tokitaki vraiment sur place misala ezosalema. Donc route oeza route moko principale tokoki koloba ebandi banda victoire ti ezo kende penza na ebimiti monga fula to ebite wana toko mekape kopesa moi micro na baibae vandi pembeni nzinga nde bakopesa biso vraiment malamu itinéraire pe ndenge nini vraiment misala ezo salema parce que bango nde bazalaka awa butu pe moi bayebi penza ba difficulté na ba facilité oyo ezo sala ke misala e kende vraiment liboso bisika nyonso bozali topesi bino vraiment mbote vraiment eza moko na grand projet phare to programme oyo vraiment Sama Lukonde aotaki vraiment ko présenter parmi ba activité phare oyo sengela penza e salema na urgence eza moko ya construction ya ba route ndenge bozomona kaka ba route ezo salema awa toza na route elengesa route oyo ekaboli ngiri na makala nde vraiment bozomona misala ezosalema penza malamu mais poto kende te boyebi magazine Vérité Plus ezalaka toujours tolingaka preuve à l'appui bino batu bozolanda biso tokopesa penza micro na baimboka to pe ba oyo bavandi nzinga bakopesa makanisi na bango na ndenge vraiment misala ezosalema pe ndenge nini vraiment société oyo ezui vraiment privilège ya kosala misala oyo okoti penza koyebisa biso route oyo ebandi wapi pe ezokende wapi pe ekaboli vraiment ba commune to ba quartier nini. Bon ngai nafandi na commune ya Makala na sali pe mikolo ebele na kati ya commune ya Makala malgré tout na koma na Bumbu mais navandi pe mingi na esika oyo. Ovande esika oyo route oyo babengi yango kombo nini? Bon route oyo babengi yango avenue Elengesa. Avenue Elengesa ebandi à partir ya ota la caméra ebandi à partir ya nangirengiri ti na bypass ndenge nga na ebeli wana vraiment sko misala ndenge zo salema misala uzomona ndenge nini est-ce qu'ils en a l'antenne to pezo kende vraiment na normalité. Bon musala ezokende na lentement parce que nyonso zo dépend na mbongo soki mbongo ezali moyeza musala pe okende rapide. Mais j'espère que nous avons comme si on dirait déjà nyonso gouvernement c'est déjà na au marche mais bi que nyonso ok malam parce que na modi anzele bani ko kende bientôt to mona nzela e uzala to ko sepela vraiment nzela e ko kende boko sepela nzela o ko kobeta moi histoire nango ezala kindenge nini est-ce que baza ko réhabiliter yango to pe eza nzela ya sika oyo bazo sala. Bon nzela o vraiment ninga na ebelongo pratiquement ezala ki pena mabe ezala ki pena nzela moko vraiment en tout cas même ba camion bana ko koma ta tete na wenza Makala mais tant au moni président Fachi elongo na gouverneur Ngobila bazui décision ya ko réhabiliter nzela elengesa en tout cas to se plaki to ina sengo mingi yango to moni ona linga ona loba yangwana donc lelo oyo to loba mituka vraiment et komi ko kota tina kati ya Makala.
Oui, il y a solo effectivement. Avenue Oyo Kaboli, est-ce que na ba commune voisine Oyo Nzela ou parce que tout le monde est à route principale. Ngambu Oyo eza ngambu nini pe ngambu eza ngambu nini. Bon, avenue Oyo Kaboli, Bumbu na Makala. Des communes wana, Bumbu na Makala. Vraiment ndeko totombeli o mokolo elamu. Vraiment merci wana boti kolanda moko na ba imboka oyo penza bavandi nzinga ya avenue oyo tozobenga avenue elengesa ndenge kaka baoti kolobeza avenue oyo Kaboli Bumbu pe Makala ezalaki avenue oyo ezalaki ke ata moto vraiment ekoki kokota te mais grâce ya ba réalisation ya Félix Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton vraiment tozomona ke nzela ekomi penza kokende liboso malembe lokwa toza na micro baladeur tozo continuer toujours kotambwisa micro na biso ya Jekam koluka baimboka bangonde bazopesa biso penza ba éclaircissement ndenge penza misala eza kotambwisama. Merci na président de la République onzela o ndenge forcé zela ki bakar ekundama awa kare banako lekate pour moi même kamia masanga passe le comme histoire c'est 60 ans nzela o kare takare mo lekate na ba ingénieur tozana bango awa en tout cas pene tozana même ma ingénieur wa sala musala kitoko po ba béton jamais zala ba parce que monde ba tsa ba béton ya brique biso pene za matériel durable donc c'est qu'on a seko merci ming président Oumela vraiment Fachi Beton nega babengi béton nebe makale komi béton na sepeli na likanisi ya chef de l'état garant de la nation comment na makala oyo ezaki négligé makala oyo bano chango kate makala oyo to nimagite lelo kobanda obinga nazale sengo comment na victoire aremo komi maluvanga donc makala comme na référence donc makala ezui vraiment tasha kitoko makasi comment on a pris ce salango et sa facilité prince bandi banda elenge sakuna na se bande elenge sa ezo matati ropengaba côté presse université donc vraiment na CP na chef de l'état place à ça vraiment aoumela parce que musala oyo et CP lisi biso bato to fait na makala to comme na facilité de transport na rosa na victoire na suka presse tina presse université na okene bien vraiment lilobananga suka za pona ba konza mboka ya liboso na sengi merci toza reconnaissant la reconnaissance paye na musala oyo baosala pona route oyo efanda kitoko place bazali baumela esuka na makala te bakota pe na bambilie mususu o bazangi prince batila bango prince vraiment chef de l'état béton Fachi béton bétonné Congo komi béton makala komi bétonné o bétonné makala nega komo lezali umela chef de l'état Fachi béton malobeze belé ya oloba pour l'anzelo ezo salama en tout cas premièrement merci na chef de l'état pour raisonner biso deuxièmement na remercier sous-gouverneur de la ville na musalo ba osalisa en tout cas musala pene osala malamu auto s'attendait na ngote pour babenga présent Fachi Beton mais biso lelinge sa to benga Fachi Moelon pour so tali ba papa union c'est comme na ba moelon to c'est le deuxième tout fa kita sa descendre na mabele to ya mesiko uniforme nyos tout c'est là deuxièmement na osenga susu babosa na biso te to osenga éclairage public pour courant ezala te to kemba rapport la courant ba osenga cet éclairage public et motiver ma belé premier ministre bosa na biso te éclairage public maïda tolonga merci pena oui balandi nyonso ya Jekam ndenge toyebisaki bino bomoni tovandi mwa muke po totamboli penza ndenge bozomona na bilili pona kolakisa bino ba réalisation
ya misala vraiment oyo ezosalema oyo eza toza na veni elenge sa misala penza ezosalema pe ekomi penza kokoma na suka yango tozopesa penza micro na ba oyo bavandi penza nzinga ya veni tobengaka bango baye endroit oyo bayebi ndenge nini vraiment veni oyo ezalaki pe na ndenge ekomi ndeko mbote vraiment balandi bazolanda yo koki koyebisa biso avenue oyo kombo nango nini ebandi wapi pe ezosuka wapi pe historique nango ezalaka ndenge nini avenue avenue yango pena eza avenue elenge sa mais biso ade to aussi normal yango na komba Fati Beton eza eloko mo boye donc banda mokili salama ezalaka venda donc ye pena ya beti président baleka wana kutu voix baleka penati 4 présidents kara loka ku ba bien ngote kutu bango ka même pas ba belge même ba belge batika ngotan to lelo na 2021 Fati beti pena nzete to sentir pena que l'engé s'est changé comme couleur mo kitoko musale bandel loka ba aventure mais lelo to mo na moi vitesse ekoti ba ingénieur pena ba tie pena misu tellement que tout l'élève fort, tout le bel fort. Au fur et à mesure, on doit pousser les aguets au mot, mais nous sommes bazalaka ko basalangote bon aye salango te to senti pena vitesse age ka minute balana to ke talenti na bypass pour bandi na ngunza eketi na bypass donc bypass ko tozo mona vraiment ex awa ekozalaka béton topé ndenge bozoyo kamasolo bakotia goudron to yoza na béton bon mingi to mona ndeti salama na goudron wana ce que eza multiplication maïli ya bateau ba kuta sur le terrain so ba bi béton et comme béton mais so pe ba bi goudron et c'est le nom de mona te donc au tout ba sali la biso to pe sara matondi et sengo nini boza na ngotan bozo mona penza misala ya boy bon na moni ndeti biso to zala na retard ya ba pouvoir we uzo le kana commune hein to saki pena na maman na retard pour to santé commune alibabe donc to santé le côté to mona ndeti président biki te na futa no nyonga bato donc ande to abuto na esengo par 6 communes on a golo bato na satisfaction zaka te ko makala bumbu za nkati po yango makala ya ngambu bumbu yango so to progresser liboso za selembao so to ke na ngambu kuni ya monga fula donc boye bandi de na ngiringi kalamu donc biso nyoso mutu abatu to sepeli na initiative ndenge salami bon so to beta bravo to beta la chef de l'état bravo na bata provincial to apena ba honorable ba fili ba beta ba tour pour Hollande banzila na bango aza député provincial tozana yemope ya Argentine gouverneur de la ville donc tango yaka ela kisapena ga pe sabiso assurance ke lo moko ya donc bravo na bango pena tozana fierté na bango to abena na fierté na bango pona marambo basaleli biso merci beaucoup ndeko po biso banda tokotela makala tozalaka bana mike tomonaka prince te tomonaka mituka te na miniti oyo tokoyo mikolo tozwi bakoko toyo komona papa na biso ya koti asaleli biso likao malamu asaleli biso prince mituka ezolongwa wa ti ville okomata yango mpe na combien na 500 francs liboso to banda kodepase okolongwa ya ti ville fo depase 2000 mais sikoyo tokomi ville ti makala 500 avenu ezala mwa bien ezalaki kaka koto na se kuna yoleka te kamio mpe ebandaki koleka te ezosuka kaka na ngunza potopoto moko ezalaki asoki motuka ekangama oyo nayebi te soki bakokobimisa yango bona miniti oyo tokomi bien malamu makasi ti likolo tozokende bon aveni oyo presse oyo komata ti bakota arme ekokende aveni croquet kutu mituka ebandaki kokuta croquet ebimi ti dare courant bolokola mabulu wana esalaki lokola kobukana soki mpe awa esili basalela biso mpe croquet wana ti courant omona tokozala bien tosepeli makasi antuka tosepeli mingi oyo mokonzi na biso asali tala kaka makala oyo
banda tozalaki bala mike nano mpe tomoni mokonzi akota awa te olandi yango mina miniti oyo tomoni mokonzi asali nini akoti eza esengo tosepelaki biso nyonso atali mpe banzela na biso ndenge ezaleli ye moko ayaka ezalaka makala ndenge mokolo akotaka yo tobukanaki ezalaki moye te me tala eloko oyo asali eza malamu mingi tosepeli epa na ye likambo asali mpa na biso ezali malamu mingi na baklase ya bana na biso atie ofele biso toza baveve tobandaki kotangisa bakoko te bakoko bakomi kokende bango nyonso classe eza esengo makasi ya solo balandi GCAM télévision bino bopona vraiment magazine na bino vérité plus ndenge toyebisaka bino eza seul magazine oyo ezopesa penza ezolakisa bino ndenge mboka penza ezotambwisama pe ndenge misala eza vraiment kotambwisama awa ndenge tolobaki toza na aveni elengesa tozopase micro epai ba oyo bavandi pembeni nde bazopesa biso vraiment réalité ya musala ndenge nini penza ezosalema. Bonjour papa. Bonjour. Vraiment toyebi ke vandi pembeni awa okoki ko se présenter pe koyebisa biso misala oyo ezosalema na aveni elengesa ezokende ndenge nini. Bon, misala ezokende malamu. Ezokende malamu marge ezui tant moi muke pona ko umela. Bon, tant oyo ezalaki epesi tant mulayi boye pona gouvernement oyo ezalaki liboso nde bato babona kotia bakali mingi na nzela oyo. Bon, ezeloko moko sikoyo pe kende vitesse pas to changer gouvernement oyo peuple abana kozela. Yango ekende tina bypass kuna. Nzela oyo depuis 1959. Nzela oyo esalama te président Kasavubu aya ezala te président Mobutu aye ezala pété Laurent Désiré Kabila ye ezala te Kabila oya mande fois pembe abima pe na mukili nzela oyo esalama te mais China Rambo yona komba président China Rambo donc danser donc abana ko kata batu do Rambo hein yango to arrivé à Félix Tshisekedi Fachi Béton bon Félix azali muto yo biso te batinde to voter eza nzambe ne muta voter ya tie na mukili donc nzambe ne muta pesi biso ye ba makanisi oyo ya zui oyo azosala banzela oyo eza lelo te eza makanisi moko esalama deja uta bakoko na ye donc yende muta kofandisa mboka oyo to sepeli mingi na ndenge elengesa ndenge salami bon tozo sepela peli susu ba venir ya minene lokola ba sayo ba Birmanie ba nyoso to na ba venir na tout ba salango donc basala baveni minene atande pas social à liboso ezalaka nini eza nanu nzela eza nanu nzela qui appelle le développement na kati ya épaule exactement parce soki nzela esalami te biloko akolia ekeya ndenge nini okotambola ndenge nini po longo okende ya tivile nzela oyo ebandi na bypass kuna donc ekaboli toza na commune ya Makala na nzela oyo kaka oyo toza na commune ya Bumbu na nzela kaka oyo toza na commune ya Selembao toza peso na rond-point ngaba na munga fula na bypass kuna et soki tolandi bien eza route principale mais pourquoi ezalaki négligé na ba régime nyonso to uti koleka te banzela nyonso tu ezaka négligé makasi ezalaki pena négligé pena ya kosakana te banzela nyonso tu basalaki yango te bango bakanga maika kosala na 24 avenue Mobutu atika kala oh bango balekaka mais oyo tala nanu Makala hein Makalo eyebanaki te mais to bonoko yebaka Makala pona commune donc pona prison centrale bapesa yango kombo prison ya Makala oyo ezalaka na commune ya Selembao osomona yango to yebaki kaka kombo ya Makala pena to ba négliger ka ko sakala te pa Makala efandi batandenge na ndenge ba patron mingi bafandeki awa na kata Makala a mutu lokola Franco azalaka awa na kata Makala a mutu lokola bampanu wana nyonso wana bazalaka na kata commune Makala mais ba négligeant ko sakana te ya ko sakana te mais Félix aye do oyo nzambe apesi biso président nzambe apesi biso lelo tala elengesa ndenge komi ti côté wana nyonso wana caméra koki kozwa makadame zo o tu ba miro tu ozomona ezalaki ba place ko bukana mais azotonga azokende malembe yango na pesi na chef de l'état sala banzela kokipe mutu te pe ngapa na sokoloba tata moi dictature moko makasi ata moi mukie ezala pa oya meki bakangi ye démocratie na moi dictature la démocratie wana soko landi yango makama démocratie wana okokoka te tia pena fimbu ezala na mboka oyo muto yibi mbongo ya leta bakangi yo bapesi mbo lokola Thomas Lowaka
Thomas Lewaka lie bambongo mingi banzela ndenge balongwe boye me babenga bango selemba okuna oye kabola ngaliema na selemba na afeni babengi lando balinga basala deuxième point liboso ezalaka kuna na bandali makelele wana kuna o basalaka pa ya mumuta mobutu lunda bululu siko deuxième point o eza kuna o ekaboni na landu kuna nzela na babande ka mikolo yo ekatani bisusu mutalia bambongo wana lando Thomas Lewaka mutalia mbongo wana bakeko bata mana nini okuna na nino université toyebi batu wana baza ba mi tala ennemi congolais eza rwandais te eza angolais te eza biso na biso ba congolais. Vraiment eza biso na biso ba congolais ndenge kaka tolobaki ba komesana parce que papa kobanga te IGF azawana vraiment atie mandoki na ba miyibi nyonso oyo bayibara mbongo ya leta batiaka na libenga na bango IGF akolandela bango toyebi te papa aza pe na mwa liloba ya koloba parce que toza vraiment en avenir elenge sa tozozwa ba oyo penza papa toyebi te obotami awa pe okoli awa to oza levena. Bon, merci beaucoup. Na sepeli comme on a bien boyé na terrain. Bon, ngala za mona koto te. Ngala za mona ngenge mais na sombi likolo wana. C'est ça. Na sombi likolo wana. Toza na sengo en tout cas to s'attendait que koto to sombi ko comme la valeur boy. Vraiment. Lelo ba bravo. Na moins cher mais route o e matisi. Et matisi donc to pe sapenda longoni ya mingi na président Fati. Ou met la place aux apenda et loko oyo to s'attendait na ngote selo ba histoire 52 ans ngoyo. Prince tikala kozala te mais na bolingo na Fati opesi sens opesi koto sens et puis koto tu ko comprendre que ezaki na charge parce que ça ba à peu près 4 communes ce total Kaboli Kalamu Ngiringi Bumbu Makala Selemba ou tout ça donc quand même avenue au bozomona oyo en tout cas coup de chapeau na yemoko président de la République zala toujours déterminé na ba idée na yo nos anango mutu moko trompé parce que yebi déjà code depuis père à bas. Donc, oui, code donc, Zala Nengozali, le peuple d'abord. Biso toza simana pour nous soutenir l'action. En tout cas, et là on a aussi un côté aux Zali, côté au cas de mener un projet na challenge, quoi? Donc, président Penda, na robeta c'était landela misala na yo. Nous tout parce que nous avons informé les gens que c'était prévu aux zones à Soubre pour la deuxième fois. Oya boyme ba stopper mke bangi ba comme dit kota marché. Président ngwana ndezalaka. Donc moni ba régime liboso misale salamate pour suivre zalate. En tout cas ndongo zo landela misala no komona réseau melate to. Moni susu na ba makanza boy. Ngiringiri terrasse zo bala presse zo kota. Moni que ça bien. Président désenclavé car secret moko na koyebisa yo ta que congolais kinois. Toza na défaut moko toza na erreur nga benga ngo erreur toza tellement ya kokangama yango zo mona lelo o tozo kofungwa mate mais soki o désenclavé kaka ba kominyo ekangama kangama présent na ebisio tout to risquer ba 99% ya ba réussite élection. Vraiment merci Ndeko. Ouais. 99% parce que balobi 2023 olinga te élection et na société ezo sala ex bomoni société ex eza compétent ya ko sala ex eza société ya ba chinois, ba japonais, ba angolais to eza société nini. Donc a dit construction eza ya ba étranger te. D'abord coup de chapeau place pe adi azali na pesembote. Omoni batabo il faut ko féliciter abango. Baza mingi te. Et puis bataboye nde bato président Fati parmi ba millionnaires oazolo bazo komisa biso ba millionnaires ba adi wana baza na kati. Parce que un Congolais akoki kozope mbongo na ye ya muki azanango akepe ba yemba ke na ba musicien ba boka ke na ba album mais andima zo asoma ba engin oyo aluka ba biloko oyo asala société mo engagé ba congolais ba sala futa ka ba congolais asala mo société na et puis les seules sociétés privées et les kina ba société nationale le rôle OVD azala ba matériel talora a di construction bas africains bazana ba matériel est-ce que tu reçois déception tendenge to tu reçois déception na société ya ba chinois o penza ba hôtel penza ko réhabiliter ville de Kinshasa na 5 chantiers mais tu vois qui déception ex a dit construction ndenge bozomo na misala na yezo salema est-ce que tu reçois déception te bon pour le moment ndenge tozo ko mona parce que prince nyonso basala avant ko banda prince bandano na ba carnivore c'est ça pour ba terrasse tango ezali yango de batelaka prince otomona politique ya adi tozo ko mona ke azo bandana no ba terrasse na ye sima ay ko cha
prince na ye après mais tandis que basociété misusu wana oyo eyaki na bachantier babenga bachantier tomonaka kaka boye na baville wana oyo bachinois batie biso dale na comex sans pas prévoir terrasse et puis tu lelo soki okomona baplace yango batia badale dale ezali mais terrasse eza te devant hôtel de ville devant hôtel de ville batia babéton banini koma fleuve yebisanga sikoyo ke mai wana ekoleka wapi so mbula ebeti fleuve oui yango nanga natuna est-ce que so passa na moment ya mbula osoleki na ville na biso na boulevard nazolobela yango bamasa to bana poto baza par-ci par-là oyo baolanda oyo boyoka omani ville oyo toyeba ekala lelo oyo degré bebaki donc so mbula ebeti otambola te vraiment mais lelo oyo toza sur la innovation au président Fatia Inango na yebi ke makambo sika na sika donc biso adine to la confiance na ye parce que tout le monde azo kende bien nzamba soutenir ye moyen financier kaka ba financer ka ba marché on ndenge ba salaka de façon que frenete or na osinga ka présent bo soutenir bango présent na ko senga na ko pesa confiance na mututé oh Gentilingo Bila non ko pesa confiance na mututé donc yo moko landela musala na yo parce que bango baza na système ya pourcentage biso peuple congolais to boy pourcentage osomona kopesa Gentilingo Bila cop te o po ya lande po ya pas a dit construction on va 10% 20% to boy vraiment to boy makambo ya rétro commission eloko 1000 fois yo ke kuno kakoli yango na 800 fois ba beti biso biloko moko ya papier tolobi bakomesana ça c'est magazine Vérité Plus na micro ya journalité de la presse congolaise toujours na GCAM télévision bakomesana parce que Fachi Beton azana ba initiative ya développement ya ko changer vision ko changer Congo ko pesa Congo valeur pe ko latisa yango vraiment elamba ya sika merci ndeko to pesio mokolo elamu